Ok. Ok. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Hello, every single one of us. Shalom, pas again, shalom. Pas again, le côté tapotelenga, pardon. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, j'espère que vous allez bien, Angolo Nzambe. Bonsoir, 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 bonsoir. Tokutani lisusu. Lelo. Hello, my beloved ones. Hello, Priscilla. Thank you, darling. Shalom, par again. Shalom. Can you tap for me, please? Thank you, darling. Shalom, par again. Par again, on s'est occupé. On s'est occupé. Thank you, darling. Bon tapote. Thank you. Hello, my beloved ones. Hello, Facebook. Hello. Hello, TikTok. Hopefully you're doing fine. Hopefully you're all doing fine by the grace of the Lord Jesus Christ of Nazareth. It's good to see you again. Today is Sunday. Is it the 14th? Sunday the 14th of March 2026. Shalom, peuple de Dieu. Donc, the 15th. Okay, sorry. Bon tapotelenga, pardon. En tout cas, tokutani sis lelo. Thank you, darling. God bless. It's Sunday the 15th, March 2026. Welcome. Happy Sunday, everybody. And happy Mother's Day, every single one of you. All the hard-working women. Shalom, offici. Bon tapote na TikTok, na Facebook, Anatanda fait Fabrice Aya. Thank you, my beloved ones. En tout cas, happy, merci, ma fille. Rami, tindela la jolie, Nino. Tindela la jolie. Zambé vraiment lola, pambola bino. En tout cas, na sepelinde tokuta nisu sous les lots, na boutoua les lots. En tout cas, gloire à Dieu, gloire à Seigneur Jésus-Christ des Nazareth. Parce que Azan Zambé, merci, ma fille. Pour Azan Zambé malamu, en tout cas. Zambe wana za malamu, en tout cas, poto kuta na isusu, eza na grâce na bisote, mais eza na grâce à Zambe. Amen, Ok, ndeto sara na ministère na biso, anglais na lingala. Bon, thème na biso lelo, eza ke, Jésus-Christ t'aime. Jesus Christ loves you. Jésus-Christ, il t'aime. Jésus-Christ vous t'aime. Jésus-Christ alingarabino. Jésus-Christ alingarabiso. Bonsoir, ma fille. Élisée. Bonsoir, ma fille. Jésus-Christ t'aime, ok? Ce qui n'a mokilio yo batikala nan kolinga yo te. Il faut yebake, Yesu alingaka yo. C'est parce que ezana batobele, oyo bango balinga bango na mokilia wate. Ezana batobele, oyo bazana kati na ba déception, bolingo écorgé bango, bolingo ekotisi bango pital, bolingo emelisi bango ba poison, bolingo en tout cas esali bango disaster. Yango na buto lelo toza awa pona Yesu aloba na yo maloba kitoko. Yesu azoyebisa yo ke alingaka yo. Amen, Ozana bezote ke mokilie lobake, ba mokilie lingaka. So mokilie lingio, mokilie lingi, yote elingi yote. Mais, Zamba lola alingaka yo. Jésus-Christ azawana alingaka yo. Alingako kandengo za. Alingako kandengo za. Peut-être ça na batum susu ba jishaka yo. Peut-être ça na batum susu ba avant ba zoyo, faut ba yebisa yo, il faut comme anan mukie, ou bien oza okoma munene, oza la boye. Mais pas ya Yesu eza bongote. Pas ya Yesu karandengo zali, oza la munene, oza la mukuse, oza la soki ndenge nini.
ozala mutu mwindu, ozala pembe, Yesu alingaka yo kaka ndenge ozali. Amen, eh? Shalom, shalom, shalom ya Chris, shalom frère Rodrigue. Shalom. Amen, eh? Bokanga miko, merci. Yesu alinga biso, donc, ok. Et comme na biso siko ya ko prier, let us pray before we start our preaching in the name of the Lord Jesus Christ. Merci Jéhovah, shalom, merci Père Céleste, merci les dieux de tout puissant. Merci papa, c'est parce que tous en Nzambe mususu tende tiyo. Merci papa, batela ki biso parti ya lundi. Ti nandenge tokomi dimanche lelo Père Céleste. Eza kaka yo Nzambe kayo nde mutosala makamba bongo papa. Mokili esale la biso makamba bongo te me kaka yo papa. Merci na makasi nyonso zo pesa biso. Merci na nyonso zo sala kat na biso. Merci na protection divine. Merci na makila Jésus zo protéger biso. Merci pour na moto na yo kolo. Moto zo batela ka biso. Ozo bundela biso bitumba ya molili. Bitumba ya molimo. Ozo bunda bitumba nyosu ya se amai. Nakat na zamba, nakat na ebale. Partout papa. Ozo bundela biso bitumba par le nom de Jésus. Papa na telemeli nyosu tanga mi ayote kole kende bisika bikawuki. Zambe na bikamo papa na eko mitike pana yo. C'est parce que nazana nga mutapambe loko ezanga tina. Liboso na yo naze loko te Père Céleste. Ozo utiliser nga nzambe na bikamo akolo na bikamo as papa. C'est parce que yo ko kita na likolo to kitibo nzambe na bikamo pote nzambe pote yo sala kat na biso nzambe. Utiliza kaka batu kolo na bikamo. Nyango na yena partager. Zambe nasbeleli molimo mo santo molimo na tout puissant. Tikate molimo mo santo ezala kati nanga. Molimo mo santo e protéger nga. E protéger batu nyos bazana kati na panel. Naba o bazana se. Naba o bazana fenêtre. Zambe na bikamo tikate maloba oyo e toucher bango. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, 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 amen. Hein? Ok, peuple de Dieu. Torotanga la livre ya Jean chapitre 15. Let's read in the Bible, the book of John chapter 15. Amen, my beloved ones. John chapter 15. Jean chapitre 15, nanou. Jean chapitre 15. Jean chapitre 15, verset 9 à 24. Torotanga malembe. John chapter 15, verse 9 to 24. Okay, let's read. Totanga. Amen, eh? Okay, John chapter 15, verse 9. I will read in the name of the Lord Jesus Christ of Nazareth. Nakotanga na kombo na Yesu. I love you as the Father loved me. Yesu abandaki koloba kat na ba disciple na azo lobake. Nalingaka bino kaka nde papa na ngai alingaka ngai. Yesu wana sko azo loba pe ba disciple na yeke alingaka bango kaka ndenge papa na ye alingaka ye. Amen, eh? To continue. I loved you. I loved you. Talobike na linga kipino as the Father loved me. Na linga kipino ka ande papa langa alinga kanga. Now remain in my love. Yes, alobi siko. Wana sko le yes aso kende aso tikela bango sko ba maloba. Amen, eh? Aso loba ke na linga kipino ka ndenge papa langa na linga kipino ka ndenge papa langa linganga. Ça veut dire que Yesu suko akomi suko pona kende yanga azo ibisa bango ke na linga kibino. Moni kande ti ezalaka ozaki na relation moko boye, ozalaki bien na ba camarade moko boye, olobi ke nga na linga kiyo. Ozo comprendre, mais na linga ko lisusu te, ozo comprendre. Yesu suko azo loba. Tozoya après lobi love you as the Father love me. Now remain in my love. Alobi ke sikoyo botikala na bolingo nanga. Botikala na bolingo. Amen, eh? Parce que tozomona bato ebele na kati na mokili awa baza na bolingo te. Tozomona ke na mokili awa mutu mususu akoloba alingi yo, camarade akoloba alingi yo, mais camarade wana alingi yo te. Camarade wana donc azosala makambu oyo ezopeso passe na motema. Amen, eh? Ozala kati na relation moko boye, relation wana okanisaki ke okozwa bolingo. Merci par exemple. Mais bolingo ezate. Même na kati na ba famille na biso tobotami pe bolingo ezaka 100% te. Nyango omoni Zamba zoloba na mutu moko songolo, Yesu zoloba na mutu moko songolo ke alingaka yo. Amen, eh?
oza na besoin te oluka bolingo soki na sa poubelle. Oza besoin te ke batu balinga yo. Oza na besoin ko forcer le côté parce que bolingo ya Yesu eza kati na yo, ya ofele. Eza na batu mususu pona linga mutu ana fa mona pasi, mutu ana fa pesa ye biloko. Bolingo ezalaka bongo te. Bolingo ya naturel oyo utaka pa ya Nzambe ya Yesu. Eza bolingo oyo basombaka yango te, ezaka yo ofele. Lifo balinga yo ndenge yo ozali. Batu fo balingo yo ndenge ozali. Ozalo na doa ko forcer eloko moko te pona batu balinga yo. Amen Donc fo balinga. Donc ozana besoin ko forcer te. Tozo mona batu ebele bazo forcer bolingo. Soki ozo luka bolingo pa ya batu, ozo luka ke batu balinga yo, onga balinga kanga ite, Nzambe pukana mona kapasi, bolingo yango eza boye. OK? En tout cas, okomona pasi. Bonsoir ma fille la jolie. Merci beaucoup. Amen OK. Botika skona sur la bato anglais. My beloved ones, as we write in the book of John chapter 15, verse 9, the Lord Jesus Christ was speaking to his disciples. The Lord Jesus Christ was saying, I loved you as the Father loved me. So he's telling them, I loved you. He's actually reminding them that they need to know that I loved you as the Father loved me. Okay, my beloved ones. Then he said, now remain in my love. The Lord Jesus Christ is saying they need to remain in my love. When somebody say remain in my love, it means the person is not going to longer be there anymore. It means the person is going somewhere, okay? So it's like the Lord Jesus Christ's last words that he was telling to his disciple, my beloved ones, which is why we have to love. You don't need to beg for love. You don't need to beg for love anyway. You don't need to search for love anyway. Even people say that they love you. Even people say they don't love you, but you have to know that the Lord Jesus Christ, Jesus loves you just the way you are. Jesus does not care the way you look like, okay? There's some people, for them to gain love, you know, they have to go through principles, okay, my beloved ones? But love is something, is free. It's not something you go and buy it in the shop. You can't be begging for love, okay? Because God already created love is there. Love is natural. So if anybody say they don't love you, if any friends, they will want to be your friends, you have to know that Lord Jesus Christ is your friend. You have to know that the Almighty God in heaven, he's your Father. You don't need to beg for any love anywhere else, okay? Because in the book of John chapter 15, verse 9 to 24, the Lord Jesus Christ was speaking to his disciples, and the Lord Jesus Christ was telling them that I loved you just like the Father loved me, okay? Jesus was reminding, it's the same thing. Jesus is telling you today, he loves you. The Lord Jesus loves you, okay? You don't need to beg for love. We see some women, they suffer just to get love. They have to be giving men money. Men have to, you know, that's not good enough. They have to be suffering just for them to get love from somebody. You are a child of God. You are not a beggar. You don't need to beg any human being to give you that love. In Jesus' name. Peuple de Dieu. Tozomona ezana basi msusu bazo somba bolingo. Tozomona basi msusu bazo konda pona bolingo. Tozomona pe ba mibali msusu bazo konda pona bolingo. Mwana na Nzambe Yesu alingi okaka ndenge oza. Oza na bezo te ya ko bondela bolingo. Bolingo ba bondela kango te. Amen Mutu soka alingi mutu pe soka kokima. Akima na ye. Etali yote. Tika ya kima. Yo kaka na Nzambe. Me yo tala maloba Nzambe nde Nzamba zoloba. Ndenge Yesu azoloba. Dans Jean chapitre 15, verset 9 jusqu'à 24. Amen Oza na non, omoni Nzambe ndenga sala yo oza unique. Zamba sala unique. O mobali moko azoloba alingi ote, mobali na azoloba sala ba régime. Ote azopesa ba raison. Zamba ko pesa yo azana mutu oya bombela yo. Azana mutu wana ko mériter yo 100%. Omoni Nzambe ndenga zana. Nzambe mutu asala yo. Omoni Nzambe akopesa yo olinga te akopesa yo.
atoza na doute nzambe alola akopesa yo akotindela yo mutu oyo akolinga yo ndenge oza na entourage na yo nzambe akotindela yo batu oyo bakolinga yo ndenge oza mais tia confiance epa nzambe mutu soki alingi yo te pesa ye babai merci Jehovah Shalom oyebi pourquoi merci Parigen yo moko oyebi pourquoi mutu oyo moko alingi nga te pourquoi nazaka na chasse bakamaradi te parce que bakamaradi wana peut-être baza jalousie na yo parce que bakamaradi wana balingi bazala ndeti yo mais yo kocomprendre te okocomprendre te yango wana bakosila ko makambo yango wana bayinaka yo yango wana basala baconquérance na yo mais yo yebaka te yo sikozolela pa nzambe pourquoi bakamarade balinganga te mais entre temps yo faut kumisa nzambe loba nzambe merci bakamarade yo bakimi tika bakima ezalaka bongo amen et donc kofoksaka bolingo to kosombaka mpe bolingo te bato ebele bazokufa na bolingo bato ebele baza na kati na depression kati mpo na bolingo bato ebele baza na sa mabele bakufi mpo na bolingo mais bolingo solosolo ya sirsir ewutaka pa ya yesu akopesa yo kimia okozala na kimia okolala pongia kitoko soki yo kamati makambo opesi pa nzambe akotindela yo mutu oyo akotindela yo batu oyo bakolinga yo oza na besoin te mwana nzambe abondelaka bolingo te amen obanda kobondela te obanda kofukamela bolingo bafukamelaka bolingo te wana okomi koadore mutu wana okomi koadore Shala Parigen okomi po adore mutu wana amen bolingo ndenge eza boye ya nzambe eza naturel mutu soki azolinga yo te oza na yo innocent kumisa nzambe kumisa peut-être nzambe aprotége na eloko moko boye peut-être mutu wana alingaki asala yo mabe yango nzambe aprotége yo amen to continue après balobi love me and then alobi ke Ruben my love. Verset 10 est commis. I have obeyed my father's commandments and I remain in love. In the same way, if you obey my commandments, you will remain in my love. Jésus-Christ a lobby. Na verset 10 ke na respecté, na tosi mi be kwa papa na ngai. Mi be kwa papa na ngai. Alobi ke yo pe soki otobino pe zake biso nyonso nde tozabo soki pe totosi mibeko ya papa ya nzambe amen yesu akozala na bolingo na biso toujours akozala na bolingo na yoko yesu akolingo makasi parce que ozotosa yesu atosaki mpo nzambe asalelo mpe bamakambo wana bolingo wana aza nango avers yo lifo otosa lifo olakisa epeke nzambe nga na lingaka yo fo lakisaka peke Jésus Christ na lingaka yo ezalaka bongo okomona ndenge nzamba banda kosalela susu makambo minene okomona ba miracle ba surprise nzamba banda kosala kati na bomoi na yo yango moni eza na bato mosusu baza ba intouchable parce que nzamba asala alliance moko kati na bango kati na bolingo wana po nzambe ayebi mitema na bango baza intouchable donc muta mokili akoki koya te kosala bango mabe parce que nzamba yebi ndenge olingaka ye omoni nde toza boye toza na ba TikTok toza na hello ma prophetess toza na TikTok toza na Facebook awa Shala Parigen Zambe nde mutu ayebi motema mutu moko na moko ta mokili akoko ya loba na oke nzamba lingaka ote yesu alingi ote omoni nzambe mutu ayebi yo parce que yende mutu asala yo malgré to uta pa ba parents na biso nzambe nde mutu asala biso nzamba alingi yo mais yesu azaka posa bando yebisa bango ke batosa soki batosi mibeko batosi et puis soki batosi ndenge ye atosaki po yesu tanga azalaki na mokili bolingo oyo azalaki nango vers nzambe bolingo oyo nzambe azalaki nango vers yesu atosaki amen yango moni nzambe bandaki toujours kolinga toujours mwana na ye toujours bandaki kolinga mwana na ye c'est parce que yesu atosaki biso pe foto tosa to décevoir ka nzambe te bolingo oyo aza nango vers biso pe to lakse bolingo yango esalaka nzambe pasi ntango bato bazotia elika pa bata mokili esalaka nzambe pasi ntango bato bazokamata nzambe bazotia nsima bazozwa bolingo bazokende kobwaka na poubele
ozokende kopesa ndoki bolingo, ozokende kopesa nganga bolingo, ozokende kopesa soki banani bolingo, ozokende kopesa ba sireni, ba Jezabel, ba Goliath, ba tati wata, ba mami wata, ozokende kopesa bango bolingo oyo bazo merite te, ata mukie na miso nzambe bazo merite te, parce que nzambe aza na posa bolingo wana oyo oza nango, pesa ngo pa na ye parce que ye apesa yo bolingo liboso. Amen, to continue. Après balobi, pas garçon na si sa po yo te, Ozalata, Amen, oui. Ozalata, papa. Oui, maman Ezali. Mais so lingi luka na yo, chapitre la Bible, oyo, omoni, so lingo zala na opo, mezate, te mezake, yesu alingi yo, Amour du prochain, oui. Amen, merci, papa. Après, balobi, have my father come and I remain in love. In the same way, if you obey him, you will remain in my love. Verset 11. I have told you the things so that you can have the same joy I have, and so that joy will be filled for possible joy. Would you love as it loves its own? Amen, Te ana moni na sukiza. Natanga totanga na Jean chapitre 3, verset 38. Jean chapitre 3, verset 38. John chapter 3, verse 38 to 39. Amen. Where is it gone? Monim sa peuple de Dieu, bozela. John chapter 3, verse 38 to 39. Where are you? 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 John chapter 3, verse 38 to 39. Those are the peuple de Dieu. John chapter 3. Yeah, where's 38? 38 tango ike wapi o Nzambe. Okay, na moni yango ndire. Bozela. $38. On sait qu'elle a commis en bientôt bien déni. Vous êtes la peuple de Dieu. Bon limbisa. Bon limbisa. I think I'm on the right track. Am I? Yeah, I am. John chapter 3, verse 38. So where is that 38 gone? 36. Okay. Amen, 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 peuple de Dieu. Torotanga na Jean chapitre 3, verset 36. We're going to read in the book of John chapter 3, verse 36. I read in the name of the Lord Jesus Christ of Nazareth. Those who believe in the Son have eternal life. So, you believe in the Lord Jesus Christ, yeah? Because the Lord Jesus Christ loves you. If you believe in the Lord Jesus Christ, then you're going to have eternal life. People who do not believe in the Lord Jesus Christ, if you don't have the love for the Lord Jesus Christ, then you will not have eternal life. Then you will not know the love that the Almighty God, the Lord Jesus Christ, has for you, because you do not believe in the Lord Jesus Christ, okay? But can you see that God is amazing? If you believe the Lord Jesus Christ is the Son of God, the Lord Jesus Christ has a love for you, you are going to have eternal life. It's only a father, a good-hearted father, can give people eternal life. Only God. We don't have any other living God can give us that eternal life except the God of the Lord Jesus Christ of Nazareth, in Jesus' name. Amen. Mutu soki ozana bolingwa nzambe, mutu alingi nzambe, mutu alingi Yesu, okozana vie éternelle. Soki olingi Yesu te, okozana ne vie éternelle te parce que yozo wangana Yesu azalaka na mokili. Ozo wangana Yesu akufa pona yo. Ozo wangana Yesu aza mwana na nzambe. Amen,
Ozo wanga na Yesu aza mwana na Nzambe sikoyo moi ozwa vie éternelle exacte. Ozo mona teke Nzamba za malamu. Nzamba linginga na yo. Est-ce que mutu nini yango na mokili oyo akolinga pesa yo vie éternelle? Même banganga bakoka te po banganga bango moko pe batiaka elika pa Nzambe. Même bato riche bakoka te po bango moko pe batiaka elika pa ya Nzambe. Nzamba lola asala kat na bango. Amen yango na ndeko Yesu azoloba na yo ke alingi yo. Linga Yesu na motema moko. Linga ye na motema moko bandeko a Facebook. Frère Fabrice, tapote na Facebook, bande kwa Facebook, Yesu alingi yo. Yesu akufa ki pona yo. Eza nango teke soki ba kombia wana bambongo kombia pona Yesu pona yo linga Yesu. Batu bazo rejeter Nzambe, bazo rejeter Yesu, mais bazo comprendre kaka te kende mokili yango makambu ndenge zo kende, ba guerre ndenge ezali makambe bele ndenge ezali. Batu mususu omono za na cancer, Nzamba longoli cancer, Nzamba bikisi yo, oza na sida, foto lobela ka sida, parce que ça na batu bele bayo kaka soni malade ya sida. Oui, malade ya sida ezali. Batu mususu bafandi na mokili 20 ans, na yebi ke sida eza mabe. Mais Yesu, malgré batu oza na sida wana, mais Nzamba zo batelo kaka na sida na yo. Ozo mena pe bakisi. Mais batu oyo pesa sida, bakufa. Batu oyo pesa sida si bakufa. Eza na ngona ndenge ya mabe te. Mais yo Nzambe, eza te ke Nzambe alingi batu wana te. Mais grâce à Nzambe na faveur ezakati na yo. Yango monike Nzambe azo continuer ko protéger, azo continuer ko linga yo. Zwaka ta atata mukie senga Nzambe merci. Sambela ta ndeko. Ozo koka ko sala ngote pourquoi? Yo zo zwa bolingo na yo kaka ozo kendo pesa pa mobali, ozo pesa pa mwasi. Tango ko pesa pebwe ba décevoir yo kuna okomi kolela. Mwaso ya boyi ngai, mobalo ya boyi ngai. Mais soki yo tie lika pa Nzambe, ata mutu aboyani na yo, okolela na yo vraiment te. Okolela na yo vraiment te, amen Oko wumela na souci te, c'est parce que Nzamba lingi yo. Jésus-Christ t'aime. The Lord Jesus Christ loves you. So don't put your hope in any human being, my beloved ones. Put your hope in the Lord Jesus Christ. Put your hope in the mighty God, okay? Jesus is love. Lord Jesus Christ died for you, okay? Lord Jesus will never disappoint you, okay? But there's a lot of people that will disappoint. We have friends disappoint. A lot of people disappoint. But the Lord Jesus Christ will never disappoint you. Which is the love he has for you. Return that love back to him. Return that love back to him. It's very important, okay? Follow God's commandment. Be obedience, okay? Don't be obedience in the human being and people who don't care about God. Shalom, ma fille. Shalom, ma fille, c'est mamie. You don't, merci, ma fille. You don't need to be around people like that. They're taking your energy. You see the love, the things that you're doing for people is draining you, my beloved ones, okay? You should be doing that to God. You should be doing that to God. You don't need to drain yourself. People will let you down. People say, I love you, but they don't love you. They will never show you that love. Deep down in their heart, God knows they do not love you. Amen, my beloved ones. Everywhere you go, you must know that Jesus loves you. God loves you. Before you are even made on this earth, before you even came on this earth, God loved you before. Before everyone on this world loves you. God loves you. In Jesus' name. Merci, peuple de Dieu. Yango to utu kote ya, Jésus-Christ alingi yo. Azana bolingo pona yo. Linga ya sakata na posa era muke pesa ye. Alukane mingi te.
kofingaka ye te. Yesu aza na posa tofingaka ye. Yesu aza na posa tochola ye. Yesu aza na posa ke ata wana muke kaka solola na ye. Amen, hein? Merci beaucoup, peuple de Dieu, to passer frère Rigen, Papa Rigen. Thank you, my beloved ones. I'm gonna pass you to our brother Rigen in Jesus' name. Amen. Okay, Papa Rigen, natikelo maloba papa. Shalom à tous. Shalom, Papa Rigen. Tapotez dans le nom de Jésus, tapotez. Amen. Peuple de Dieu, tapotez. TikTok, tapotez. Facebook, tapotez. Amen, hein? Amen. Bana nzambe bazara soyi par exemple omoni live moi bana nzambe za wana otapote pona bato mususu bayeba ke Yesu aza mokoso mobiki parce que mingi bana kacha ba ignorant mingi baza kacha ba envoûtement mobota botaki mwana na ye alakisaki nzela nzambe te mwana bimi na mokili parce que alakisaki mwana na nzela masanga papa banoke ba boîte de nuit papa no sala makama mabe na ndako na bango ezaka miziki ka mokili miziki ya buzoba le monde akocha la musique ba Badilou akola la musique ba papa Wema akola la musique ba frère Fali ba musique mokili oh mona ali nzela nzambe te metango yo o coach na kati ya la vie folo ko taputa ta 5 6 basala nini amen ba yo ka peta malwa parce que au commencement était la parole mato o nzamba sala pona ko yoka amen et ta musumu ko nga leka yoka komba Yesu Kristo. Yamona Jésus ça va que juger parce que mingi bazala kati ba mvutument. Amen. Na boto avec ba mwabe ngaitika na bana ma Yesu azana. Amen. Encore parce que tu Dieu te pèse merci pour tous nzambe. Zoan kembo pour le coup pour tous Jéhovah Jireh. Totiki mon maboko non Saint-Esprit. Le Saint-Esprit guider biso. Frère Rodrigue, frère Chris Bonibino. Thank you mama. Thank you mama Becca bless. Thank you, Mama Becca. God bless you. Thank you so much. Lots of kisses. Amen, frère Rodrigue. Frère Chris Aza Parigen. Azali, Azo Saba Makambumo Boyara Azo occupé. God bless you too, Mama. Thank you. Ndeti bwana minito Aza kutunanda kutaza libanda. Amen. Thank you, Mama Becca. God bless you too. Frère Fabrice, tapoter la Facebook, ouais. Ok. Thank you, darling. Pari gano ko banda nao. Toze la na pari gana ya. Merci. Totaki na Jean chapitre 16 verset 4. Totaki na lingala. Ti sikoyo nanu bosengi ata eloko moko te na kombo na ngai bosenga mpe bokozwa mpo ete esengo na bino ezala ya kokoka. Amen. De bosenga eloko epa Yesu Kristo bosani bokozwa parce po esengo na bino ezala kokoka. Amen. Alléluia. Amen. Nzambe azala nzamba bolingo akela biso bato pona topesa ye nkembo. Nzambe so alinga biso te na ba yokufa nzambe so alinga ki yote. Parce que mokili oyo nzambe atinaki mwana na bolingo pona kokufa ngai pona kokufela ngai no to bigengeli ka bongo. Parce que wana nzambe mo yemuta ye ayebi. Amen. Alléluia. Amen. Donc mususu basengi eloko pa Yesu te. Mais baleki na ndenge mabe. Bato mususu basengi eloko pa Jésus Christ te. Omoita mususu zo sama kamna lolenge na yo moko. Na lolenge no moko ezana chinde ni par exemple omoita mususu mutu moko ya bongi me yokuna muteme zo beta. Ozo pese ta mususu gentillesse lokuta po baby sa ye. Amen. Pota mususu kuta na mutu mususu bite yene eza ifotile poazo pa kufa. Wana eza ngo bolingo te. Alléluia. Amen. Tamusu mutu mususu na ba malili na ye wana na ba tongo na ye wana pe ke luka mbongo ne apasi. Webite mbongo ne andenga zuela kite me yokuna muteme baby po sera mabe o baby sa. Yesu alo bibe bo sera nga eloko nyonso na opesa bino mais na condition moko. Boto sa ba principe na ye parce que Dieu il est Dieu d'amour.
Et le côté musu osenga pas nzambe. Yo zana obonga mino nanu te. Thank you, Mama Rebecca. God bless you. Et mo pe na kati orgueil. Et mo pe na kati bisindo. Et mo pe na kati mabe parce que orgueil ezara liwa. Proudness is not good. Yango zo mona monde lelo bato so ko motema moto likolo orgueil. Mo bala kitoko zo na beba na ye. Ba baby sa paye peta mususu pour amour du prochain na mokili ezana ngote. Some people don't have no patience. Diable ne alobaki bongo alobaki ngai na kokengai moko te. Ye kokende ye moko te ana ntango yo oza mwana nzambe lifo olobaki ye moko akende yo kokenda satana te. Ye azali amour du prochain te yalingi abebisi kaka abebisi apanzi. Amen. Alléluia. Amen. Jésus, il est le chemin et la vie et la vérité. Il est la lumière de ce monde. Celui qui crie à lui en esprit et en vérité, Amen. il ne marchera point dans les ténèbres. Amen. Le baptême va au monde à ténèbres au boma. Ko sala mabe, ko bebi sa po amour eza na ngote na mokili. Ko comme ça te ba aveugle. Ko so ba chasse papa boti mwana, asani ni akomisi mwana na yeta musu mwasi na ye moko. Tala niveau hein. Donc eloko no moko yo wana maki na yo moko commission ngo susu bilei na yo. C'est dur hein? C'est dur. Maman akomisi mwana na moko ta musu mobali na ye. Quelquefois zo ba déception bien ngite mwana zo déception. Mwana oyo moko boti. Oyo latisi couche. Pour amour du prochain zate. Mais ndeko na ngai ozo sana ozana kati ya vie na Yesu azana poko sana yo na poko lelo. Amen. Pona opesa vie na ye pa ina ye. Amen. Comme ça otumo ke na opesa vie na ngai pa Yesu ndenge nini. Ya maloba izana pouvoir. La parole de Dieu c'est très puissant. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Dans Jean chapitre 15 verset 12. Okay, John chapter 15 verse 12. Mobeko na ngai yango oyo ete bolinga na bino kaka ndenge ngai na lingaki bino. Alui bolinga na bino ezate par exemple mobile na mobile bolinga na bo kushane comme ba PD non. Amen. Abi bolinga na bino kaka ndenge na lingaki bino linga ndeko na yo zana motema ofungama. Pambola ndeko na motema malamu me monde lelo apambola na munoko me na motema bibukufa na linga ote. Amen. Amour exact par exemple olingi mwasi me opesa kene bolingo te me ozana likango mususu libanda wana ezango bolingo te. Amen. Neti na kati ba misala ba compagnie tozo esala o il faut ka motema makasi ka tozana ngo kaka. So motema esuka suka pe rolunga. Parce que ba mindele musupe baza obeba. Parce que surtout ba epe manzame moko amour du prochain ezala. Salam amirai. Amen. Amour du prochain c'est ezalaka. Mais par exemple bato basenga bangunda awa me ba otula bango te po ebi vie Afrique ndenge ezalaka. Ba peso ba mope mokando fandi. Mais il faut les garder étape moko ba papa parce que ça mi kama mabe amour du prochain zate. Vrai amour c'est Jésus-Christ parce que lui le chemin et la vie et la vérité. Amen. Dans verset 17, il y aura Jean chapitre 15 verset 17. Na pesi bino mitino na makambo wana mpo kolinga na bino na bino. Mais quand ils sont pas chez moi. Kolinga na bino ezate mwana mwasi aujourd'hui de ce et pas moi mobile comme lesbienne wana eza ba processus à monde à ténèbres. Oh abike la pesi bino mitino bolinga na bino et c'est par exemple coucher na mwana na yo oyo boti. Et ça par exemple coucher ta mususu na ndeko na yo oyo aza mobile ndeko na yo. Amen. Alléluia. Amen. Malade ozana mwana obike no kufa nga moko te fane kabola ngo bato nzambe pe alinga bongo te okay mais nzambe aza na pona kobikisa maladi nzambe atalaka motema. Alléluia. Amen. Abiso toyakaka te. Jean chapitre 15 tobana Jean chapitre 15 12 après to sauter tina 17. Amen.
na verset 18 oyo makambo alobi soki mokili ni bino bobosana te ete eyinaki ngai liboso ya eyina bino wana ta omoni jésus parodeki yo moko okoma baverse wana mokili mpe eyinaki yesu parigaza nabenga Frère Fabrice, comment yaka na TikTok? Comment chapitre la Bible na TikTok et puis na TikTok na Facebook pe pour na batum susu. Merci. Frère Fabrice Ntakom. Alléluia. Amen. Tu as commis na nga pe déjà Merci Père. Alléluia. Amen. Et au moins na Nzambe, il faut que la souple. Amen. Oh, ça peut na kacha bolungwa Jésus qui solingi pe mwana mwasi mo bope ale akiti pe kondima na yo to mona nga na mona. Olingi pe mwana mwasi oui, bolingo eza bien mwasi na mobali. Mais oyo akuta ki yo na ye. Mama sababi ba pasteur mi ba sala zeni ba kweye. Oui. Basala zeni ba kweye à travers bolingo, azina bolingo makasa kitoko na Yesu Kristo bano prier mi metanga lingi mwana mwasi mo bope. Tana lingi mwasi alingi mobali anini vie de prière ekwei vie de évangéliser ekwei enseigne ekomi kaka kota mwasi parce que ekomi kota mobali tomona bible elobi ekondimela mayele na yo te mwana na ngai tiela nzambe motema elike makambo no tu amen. Alléluia. Amen. Amour du prochain na mokilo ezali te tala motu ino ozobeta lisolo na yo eza bato mosusu bakoma kosala bamasturbation ayino senga elamba ya moto alati elamba ya moto ango mpe azali na kati ya bamasturbation bafemme de nuit yo ozali la vie de prière te olati ale enisise yo mpe amour eza te. Alléluia. Amen. Elo oleki nzambe na nguya eza te. Amen. Bible lobi boso ozo prier ke po osepesa ke nzamba yoka yo nzwande ozo misepesa lolemo na yo moko. Na Jacques chapitre 1 verset 26 à 27. Amen. Ozo prier lelo oki osali impudicité. Ozo prier lelo oki oyibi. O prier lelo omeli diamba. Otongi osali orgueil prier wana eza 0 ya ba 0. Amen. Bata bongo pe koyina leza na kati jalousie za na kati na ba église amour pe za na ngote. Amen. Kolinga te koloba te non nazo sambela na ke église oke église oyembi obengani ba démon papa okumisi nzambale oyo kozonga boye papa oyo bimana ba na moninga mobali ngana na bato wana ebele na yebi na ke église na ke osambela na ke pe osamba papa ake pe azoyi pe boale ake omela masanga boasi de nuit ono komisa nzambe camarade nzamba opesa biloko yango ndenge nango yo ozolinga apesa te okesala impudicité ta mosusu ozwi mobali moko boye oyo osepa parce que monde lelo etambola bongo mobali moko boye ke olinga makasi ye nde mobali wana azala na ndako yo bana koyiba bambonga bato libanda ozwi mwasi libanda ozwi mobali libanda ata 5 6 10 oshini bango obike no bebe butulu aza na ndako mbongo nyonso moko elia na ye na mibala mpe ya bongo malédiction amour ezalaka bongo te. Amen. Ok, luna mwasi ya bato. Ok, quand moninga no mobali na kisi. Amour du prochain, c'est pas comme ça. Amen. Nzamba atikela biso bolingo, amour du prochain linga ndeko na yo lokoyo moko yoka mawa ya bato. Oma mutu azosufri yoka mawa parce que tout nzamba atalaka ayebaka. Moninga bali, loba nzambe songa libala bango ba avancer. Mais yo ne okoma bwende ni. Libala na tokotala. Ebele mabala kutu basala bamarage ebele bapaster bakabwana ebongo oyo komela mbondo te osanga siko na linga biloko ya bongo te kwa déjà boolobela mabe siko moto abongo te sozo babongo déjà na sa moto il faut pas mettre dans le nom de Jésus-Christ parce que tosaka na maloba te. Alléluia. Amen. Tozala na amour du prochain nzamba sa nzamba bolingo alinga biso mingi tozala na mpiko toza bulembu te. Dieu, il est là. Mitala oyo zali, outa pipo zo kende wapi, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth,
Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Merci Père Rigen, merci Zamba Pambolayo. Makasi, en tout cas, Zamba Zwalokumu, na musala nyos tozo sale la Nzambe. Amen, Papa Chama, na ebite pourquoi ezo boya o mata, na mekipe ko invite yo me, na monike o matika te, na ebite pourquoi. Merci Papa Rigen, Zamba Lola Pambola. Amen bandeko, bokinde Papa Rigen ya uti kotala, en tout cas, Zambe aza amour. Jésus-Christ alingi na tangu Yesu alingi biso foko sala makambu esepelisa Nzambe. Parce que Yesu alingi yo, Yesu akufa pona yo. Zamba lola alingaka yo. Soki Nzambe te me ozana mokilia wate, malgré ozana ba parents. Donc faut to sala makamba malamu. Faut to kima mabe, il faut to tosa mibeko. Et ça très important. Amen Donc okende na communion kamarano te pona bolingo. Bolingo utaka pa Nzambe. Na mokili Yesu peta ngazaki na mokili, batu nyosu te balingaki ye. Hello darling. Hello. Batu nyosu te balingaki ye. Yesu bawangana ki ye. Yesu ba melisa ke ma ya vinaigre bachuba ke mutonga pona biso. Akufi ne kulusu pona biso. Yango na ndenge eza boye, en tout cas, bolingo eutaka pa Nzambe, bolingo eutaka pa muta mokili te. Soki ozo luka bolingo pona peso pédicure, go luka pédicure kat na bato, okozala dessus. Pédicure eutaka pa Nzambe. Nzambe kande mutu apesaka pédicure. Nzambe na kande nde mutu akotindela yo batu oyo bazolingo na ndenga bosolo. Me bato bazolingo te na ndenga ya ndenga lokuta. Yango wana bato ebele bazo souffrir. Parce que bazo tie lika pa bata mokili le bata elika pa ya Nzambe. Wana ezalaki tem na biso apoko lelo ke Yesu alingi yo. Yesu alingi yo ndengo zali. Yesu alingi yo alingaka makambu no alingaka yo. Bolingo wana Yesu alinga oyo apesaka yo, yo pe zongisela ye yango. Sala makambu oyo Nzambe azosepela nango. Sala makambu Nzambe azosepela nango. Okozala na vie éternelle. Bolingo oyo Yesu azopesa yo, et puis soki ozolinga Yesu, ozana ba cadeau, Yesu azana ba cadeau ebele pona biso na mukola suka. Biso ba chrétien ndenge eza boye to eba ke na mukola suka ndenge zana toko fanda place moko na Yesu. Toko fanda place moko na Nzambe. Toko mona koko Abraham. Tutunga na linga na mona koko Abraham père. Amen Mona koko Abraham. Bato na nyosu na Bible baza okomona Jésus Christ kutazana okomona ye far à far. Bangle balobaka face to face. You're going to see the Lord Jesus Christ. But you have to be obedient. Don't put any hope in any human being. Human being will let you down. Human beings, they will let you down. They will disappoint you. You don't need that. You need to put hope in the Almighty God. Put your hope in the Lord Jesus Christ because He loves you. You know? Jesus loves you, so you should be happy. You should be happy. He loves you. You know, you should be happy. When Jesus loves, He loves. He loves me and you because He loves me and you. The Almighty God have something for us in the last day. Hello, Smith. The Lord Jesus has prepared somewhere in heaven over there, me and you, because of the love He has toward us, which is why you mustn't worry too much about what is going on in this earth, whether people like you, they don't like you. Don't surround yourself around negative people. You don't need sort of people like that. And don't be a beggar, because a child of God, you are not a beggar. Why should you beg?
Why should you beg for love? When it's available 100% there in heaven. The Lord Jesus Christ have love 100%. God has love 100%. So what are you worrying? What are you worrying? You shouldn't be worrying about love. Don't force yourself on people, my beloved ones. Don't force your people. Don't force yourself to people. Don't force yourself. Sorry. Apostle saying the correct way. Don't force yourself to people. Comme il faut que ça rate, pas ya batu. Comme il faut que ça rate. Comme il faut que ça rate, pas batu ba linga yo. Bako linga yo kaka nzamba ko tinda batu bako lingo kaka ndengo zali. Atanzamba koko tindelo meme babikolo. Soki ndekolo moko Congolais ndekolo moko Angola lingio te. Problème ezate. Nzamba nzambe ya nation mobimba. Ya mokili mobimba. Yango moni mama sarata ngate aka ezala pona all nation. He loves you the way you are. Ako tindela yo meme bikolo. Bato bako linga yo. Bato bako lakso ba makambu. Balinga ko lakso ba makambu te c'est parce que babanga kayo. Bazo mona ke yo kozala mutu moko munene. Amen. Yango moni balukela ko ka ba makambu. Yango moni kaka babundisa kayo. Yango moni balingi bolamu te pona yo. Yango na pokwa lelo mutu oyo obandaki kotia elika pa ya batu. Osubanda otia elika no pa ya batu. Tia elika pa ya Yesu. Yesu aza bolingo. Yesu alobi na ba disciple na yeke alingaka bango et puis ndenge papa alingaka ye. Wana esko Yesu azo prepare pona kende. Azo tikela bango ndire ba maloba suka. Amen. Jésus-Christ alingi bino. Jésus-Christ est fidèle. Jésus t'aime beaucoup, ok? L'amour de Jésus-Christ, en tout cas, c'est super. L'amour de Jésus-Christ des Anarats, c'est très super, c'est très nécessaire. Faut retirer l'ikapa nzambe, tirer l'ikapa ya Yesu. Bolingo o bako pesa yo eza bolingo e bando olaki so pongia kitoko. Eko zala bolingo mutu pasi te, ya ba condition te. Batu msusu bazo banga. Bazo mona kenzambe soki nazana eloko boete. Eko zala ndenge nini pona nga. Atrata nzamba zana posa mi pesa ndengo zali. Tikele makambu. Tikele makambu kolakso bolingo. Ako peso bolingo. Ozo banga banga nini? Ozo banga c'est parce que te ki fiancé moko eko kende liboso te. Po balobi boye. Bako boya nga. Nzamba ako nakozwa susu mutu te. Nzambe soka lingi relation ezala ekozala. Nzambe pe soka lingi ezala te ekozala pete. Mais yo tosa kaka nde yo sauteki koloba. Na ba disciple na ye tosa. Nde totangaki na Jean chapitre 3 verset totangaki na Jean chapitre verset 36. Tosa, be obedience. So tosa, you see what the Almighty God will do for you. You just need to be obedience. Just be obedience. Okay? Just be obedience. The Lord Jesus Christ will do the great things in your life. God will bless you. Just be obedient. That's the only thing God is looking for. Obedience is the key. Being humble. Don't be proud. Because proudness is not for the children of God. Because humbleness is for the children of God. Okay? From humbleness, you're going to get a big reward, my beloved ones. Let me tell you something. You see, people who are humble, yeah? If you ask them what the Lord has done in their life, they're going to give you a testimony. Proud people, they always end up in a bad way, my beloved one. And if you ask proudness people, they will also tell you, don't be proud. Don't be proud. Be humble. Because God himself is humble. Look at the love that God do for us. Look at it, he gives us. Look at the things that the Almighty God in heaven
He does for me and you. So why should you be proud? Pourquoi okende kozala ogefozala na komi kitisa po bolingo zaka komi kitisa? Nzambe moko mikitisa pa na biso parce que ta makambo o asala kat na biso skoyo okende ko luka bolingo ngo na poubeli. Okende ko luka bolingo ofutaka mbongo. Ofutaka mbongo. Batu ebele bazo souffrir, basi ebele bazo souffrir, mibali ebele pe bazo souffrir. Pona kana bolingo. Bape baso peso ba mibeko moko boye pona balinga yo na sensi ke même kati na ba camarade baso peso ba mibeko po yo sala camarade na bango. Na kati na famille ndenge za na pe baso peso mibeko po te balinga yo. Antata bolingo nzambe za nango yo fele. Yesu sa sopela biso bolingo. Ozana besoin ko futela ngombongo te. Ozana besoin ko futela ngombongo atamuke te. Ozana besoin ko bolimbisa pepe de Dieu. So ça live en tout cas. Bobenga nga te pardon. So nazo sala live bobenga na nu te pardon. Bobenga te bata Facebook bobenga so omoni mama sara sa live Facebook bobenga te pardon. TikTok so mama sara so sa live bato bazala na numéro na nga bobenga te pardon. Bozati na si sa live. Nga bato bazala numéro na nga privé. Tant bozo mona déjà que muto azala live. Bobenga te, peut-être boyebi te, mais j'espère ba msusu boyebi po bozana banina ministère wanezo lakisa. Bozela na mama siri sa live. Soka sisi live wana bobenginga. Amen, hein? Et ça très important. Tcheli kapa nzambe, en tout cas tcheli kapa Yesu, en tout cas zala mutabolingo, komi forcer na bolingo te, kosomba pe bolingo na cimetière te. Oh, kosomba bolingo pa bonganga te soki wapengo yo kende kosomba bolingo kosomba te. Amen, hein? Merci par rigolo ngolo beloko. Bon, la vie tozalaka na mpiko. Tozalaka na mpiko vraiment la vie de prière. Autant que la Bible, amour du prochain, tala mutu nango zo beta lisolo la vie na yo. Tala mutu nango zo kangama na ye. Tala kamayi nango zo zala na ye. Parce que mikola suka. Comme il faut tous la souple. Kondimoza na ngwana ezati na suka. Oze ko kata na katikati te. Merci beaucoup. Amen, maman. Amen, Pariga. Merci beaucoup. En tout cas, merci beaucoup tout le monde. Batunios na TikTok bo supporta ki live. Batunios bo tapota ki ba cadeau. Na ba obo bomba ki na fenêtre. En tout cas, ba nyoso bo mataki. Merci pe na Pariga. En tout cas, Zambalo la pambola bino. Bata Facebook, merci vraiment. Na musala nyos bozo sala bapate. En tout cas, musala makasi kuna bozo sala toujours. Zamba pambola bino vraiment. En tout cas, merci vraiment. En tout cas, fait Fabrice Zamba peso makasi, c'est mamie, c'est Mireille, maman Mireille Smith. Thank you. Okay, we finished because we started a bit long time. Okay, we finished our live stream. Okay, next week, Smith, please come early, okay? So we can share the word of God because it's too late now. We're about to stop the live now. But hopefully a little that you got from the live stream, okay, is a blessing. Okay, my beloved ones? Thank you very much, everyone. Okay, my beloved ones. For my English people on my TikTok, don't worry. Next week we have another live. I think next week we're gonna preach more. Next week on Sunday we're gonna preach more in English for people who speak English here on TikTok live stream. Okay, my beloved ones. I'm planning whether I'm actually planning, so maybe someday it's just gonna be 100% only in English, and some other day it's just gonna be in Lingala. Yeah, I think that way is good because we have a lot of people here, they speak English, and some of them they can't speak Lingala, and we have some people that speak Lingala, a lot of them, and some cannot speak English. Okay, so thank you so much. Okay, I will see you guys next week in our live stream at 8
8:30 p.m. in Jesus' name. Merci beaucoup. Tokutani, tosala sous la fin de semaine, on est dimanche. Mais samedi, tozala papa rigen, tozala pena la fin papa rigen. Bon, on a biso papa rigen kuna, en tout cas. Il y a pas rigen pezala na pourquoi moko 20h, moko 21h, moko 22h. Ça dépend. Ça dépend moko aponi atia soki alinga sala life ba wana. Bon, tozala peu busy, tozala peu occupation. Attendez, tu le ma sara bandi moi la fereta. Tozala moi occupé pe makasi. Le quoi tozala peu moi occupé c'est ça facilité. Amen, hein. Mais toujours ça la boue pour nzambe parce que ça musala nzambe apesa biso poye soso ya kalaminte to boyi jugement ezala kata biso na mukola suka to tika ki kosala musala nzambe ou bien soit musala nzambe you have to wait musala nzambe toujours sala ngo malamu te. Amen, hein. Ok, merci beaucoup. Comme ça tu prier to ko kataka life bongo te pa again moi ça to yemba moi ntembo papa. Merci. Olembi? Yahweh, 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 Ozali, Olemanga. Babenga kayo Jova, Jova banebele Ozali, Olemanga. Babenga kayo apui, apui abato na yo, Yozali, Olemanga. Yembela ye Yahweh, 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 Yozali, Olemanga. Mosantu na lola, Yahweh, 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 Yozali, Olemanga. Ngai nabenga yo nani, Rabi, nabenga yo nani, nabenga yo nani, Rabi, libanga ya talo, nabenga yo nani, Rabi, nabenga yo nani, le wam, nabenga yo nani, comparable. Libanga ya talo, alléluia, amen, amen. Amen. Amen, Jésus. Merci, merci par Genzaba Pambola. Ok, trop de la poto kata life na biso lobby. Bon, occupation et bandit. Donc, photo la mkatongo tongo. Bon, limbi si vraiment ce qui life na biso banda qui retard le lo maman Sarah qui m'a occupé. Mais, semaine wana, pour respecter vraiment air. Merci vraiment, peuple de Dieu. Merci Jéhovah Shalom. Merci Père Céleste. Papa na commission na béni kombo na yo. Papa merci pour te tobanda ki life papa to silisi na yo kolo. Papa zala ki na makasi na biso te mezala ki na makasi na yo Père Céleste. Merci kolo na bika moi papa ndengo lobeli biso na buto lelo. Merci papa pour te Nandengo pesa ki biso esprit de sagesse et intelligence. Nango pesa ki pe papa rigen Père Céleste. Merci na bande konyos ba mata ki Père Céleste. Merci Nzambe na bikamo papa na ba chapitre Bible. Nzambe na bikamo papa tika te to sale lango to bombango karate. Nzambe pa protéger batu nyos o bazana kat na panel bazana se bazota la biso Nzambe. Nzambe protéger bango na buto lelo kolo na bikamo papa. Nzambe protéger pe batu oyo bazana fenêtre oyo bazota la biso pe na kombo na Yesu Nzambe tika to sala kat na bango to beleli makila Jésus makila tout prissé protéger biso papa to telemeli nyosu oyo etangami ayote na kombo na Yesu ekende bisika bikawuki par le nom de Jésus-Christ de Nazareth qui mena yo seza la kat na biso comme ça to kokuta na lisusu na kombo na Yesu. Amen, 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 hein? Amen, maman. Amen. Amen. Merci vraiment Zamba Pambola. Tokutani. Semaine wana tokutani samedi papa Rigen. Après dimanche pas ya maman Sarah. Amen, hein? Ceux qui posent la pause à prière. Botiki numéro na bino botiki pa maman Sarah botiki pe papa Rigen. Amen, hein? Tozana pona ko prier pona batu. Tozana pona
Groupe de prière Pesali, botiki ba numéro na bino, amen, en tout cas, kozala bien. Merci beaucoup. Wana, tokati life nanu, ya bata Facebook, bye bye.